Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Merci de vous rendez-vous dans le rendez-vous à Moutuya, rendez-vous à Kopambolama, à Misolo, à Kombo, à Jésus Christ. Kopambolama, à Nini. Nous sommes est-ce que pasteur a pensé son bon moi. Ce qui ont évité et comment était c'est la bénédiction de l'Éternel qui fait quoi? Qui a enrichi. Donc on a quand na liloba na nzambe tozali kopambolama les bisika tozali kozwela mbo tozali kokende na lombango na psaume 117 totangi psaume 117 le verset 6 à 9. J'ai dit ça combien? Non, c'est pas 117. C'est psaume 113, excusez-moi. Psaume 113, le verset 6 à 9. Nous lisons psaume chapitre 113, le verset 6 à 9. Il abaisse les regards sur le ciel et sur la terre. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour le faire asseoir avec le grand de son père. Il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Amen. Gloire à Dieu. Qui est semblable à notre Dieu? Il a sa demeure en nous. Qui est semblable à notre Dieu? Il a sa demeure en nous. Il abaisse les regards sur le ciel et sur la terre. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Pour le faire asseoir avec les grands. Avec les grands de son peuple. Il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Tokumisa Yahweh. Tokumisa Yahweh. Lisanga tosala nini? Tokumisa Yahweh. Lisanga tosala nini? Tokumisa Yahweh. Pour bien comprendre le message de ce soir sur la libération que Jésus-Christ donne aux pauvres. Il faut se poser la question de savoir, suis-je pauvre ou non? Si on se reconnaît pauvre, cela suscite en nous la détermination de se laisser libérer par Jésus-Christ.
Mais celui qui ne se reconnaît pas pauvre comprendra que nous parlons des choses qui ne les concernent pas. Mais une personne née et grandie dans la pauvreté comme moi, pasteur Pierre, une personne qui reconnaît les méfaits de la pauvreté comme moi, quand on me donne la possibilité d'être libéré, c'est avec joie que je m'accroche. C'est avec une attention soutenue que j'écouterai ce qu'on dira. Pour que je sois libéré. Que je sois libéré. Afin que ma descendance aussi soit libérée. Parce que l'héritage des noms revient à ses enfants. Donc quand on est pauvre, on laisse la pauvreté à ses enfants. Mais si par le nom de Jésus-Christ nous pouvons acquérir des richesses, cela servira non seulement à nous, mais aussi à notre descendance. C'est possible de s'enrichir. Parce que la pauvreté commence par le mental. La pauvreté en soi, c'est quoi? C'est l'incapacité de se suffire. L'incapacité de pourvoir à ses besoins ou de se prendre en charge. L'incapacité de pourvoir à ses besoins. Lorsqu'on manque le nécessaire possible, on est pauvre. Quand on désire ceci ou cela et on n'est pas en mesure de l'avoir, comme sur la terre des hommes, tout s'achète. Tout coûte de l'argent. Mais lorsqu'on manque de l'argent, on est dans la pauvreté. Même à l'église telle que nous sommes venus là, après avoir chanté, après avoir écouté la parole, c'est même Dieu qui nous a invités en ces lieux. Dit qu'il ne faut pas venir devant lui à vide. Quand on vient vers l'Éternel, chacun devra lui apporter son offrande. C'est pour que notre culte soit agréable à Dieu. Donc celui qui vient même vide devant l'Éternel, parce qu'il est pauvre, il désobéit à Dieu. Tu viens à Dieu tout en lui obéissant. Dieu ne veut pas que tu sois pauvre. Il t'envoie sa parole pour que sa parole t'enrichisse. Soyez enrichis au nom de Jésus-Christ. Soyez enrichis au nom de Jésus-Christ. Qui peut nous aider à acclamer les noms du roi? C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Soyons bénis ce soir au nom de Jésus-Christ. Il a sa demeure en nous. Quand il tourne ses regards,
la terre, bien sûr. Il veut faire du bien aux pauvres. Il regarde le pauvre assis dans la poussière. Il décide de le retirer. Tout pauvre assis dans la poussière. Parce qu'il manque à manger, il manque des habits, il manque sa maison. Vous qui entendez cette parole, voyez aussi la main tendue de Dieu pour vous tirer de la poussière. C'est-à-dire vous sortir de la pauvreté. De la poussière, il retire le pauvre. Et quand il voit les gens vivre dans le fumier, il le relève. Quand les gens ramassent les choses de fumier, de la poubelle, cela ne peut pas glorifier l'Éternel. Si vous priez au nom de Jésus-Christ et que pour manger ou pour vous vêtir, vous devez seulement demander au mendier, cela ne loue pas l'Éternel. Dieu veut que vous ayez vos propres moyens, que vous puissiez vous suffire, que vous soyez capable de satisfaire à vos besoins et d'aider aussi les autres. Comment alors cela peut se faire? L'Éternel te regarde. Il faut aussi que toi tu regardes vers l'Éternel. Quand lui il regarde sur la terre, il voit bien sûr que tu es malade, tu manques de maison, tu n'as pas de travail, tu n'as pas d'argent. À partir de ces regards, le regard de l'Éternel appelle le regard du pauvre. Quand l'Éternel regarde le pauvre, il l'invite à le regarder aussi. Parce que quand on tourne le regard vers le Seigneur, le visage rayonne de joie. Et le visage ne peut pas être couvert de honte. Regarder vers l'Éternel, c'est quoi? C'est voir Jésus-Christ sur la croix, les libérateurs qui pardonnent nos péchés. C'est accepter le pardon qu'il nous accorde et ainsi devenir capable de faire quelque chose au nom de Jésus. On sort de la pauvreté en travaillant. Mais les gens travaillent sans qu'ils s'enrichissent. Parce qu'ils pensent travailler pour eux-mêmes. Il faut travailler pour Jésus. Travailler au nom de Jésus-Christ. Travailler pour sa gloire. Il interviendra. Il vous rendra capable de tout avoir. Ne travaillez pas pour satisfaire seulement vos besoins, mais il faut travailler pour plaire à Dieu. Tu travailles, tu cherches de l'argent, tu es décidé d'offrir à l'Éternel, tu es décidé d'aider ceux qui en manquent. L'Éternel te rendra capable. Le bonheur et la grâce de l'Éternel t'accompagneront tous les jours. Est-ce que vous pouvez dire avec nous Amen?
C'est mon loboko. Loba ete Yahweh Nzambe na bomo. Yahweh Nzambe na bomo. Longolanga na bobola. Longolanga na bobola. Nalingi lisusu pasi oyo te. Nalingi lisusu pasi oyo te. Simbanga na loboko. Simbanga na loboko. Bibisanga na bobola. Bibisanga na bobola. Longolanga na fulu. Longolanga na fulu. Na kombo na Yesu Kristo. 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 Namona bolamu na yo. Namona bolamu na yo. Nyonso na kosala. Nyonso na kosala. Epambolama. Epambolama. Nyonso na koluka. Nyonso na koluka. Ezuama na kombo na Yesu. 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 Longolanga na bobola. Longolanga na bobola. Tombolanga kati na pasi oyo. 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 Kombo na yo ekumisama. Kombo na yo ekumisama. Kolo Yesu, haleluya. Kolo Yesu, haleluya. Kolo Yesu, haleluya. Kolo Yesu, haleluya. Pepa makasi Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Amen. Personne d'autre n'est capable de te tirer de là où tu es. Mutu mususu azala makoki te ya kolongola yo bisika ozali. C'est lui qui retire les pauvres de la poussière. Oyo azali kolongola mobola kati C'est na seulement l'Éternel Dieu Tout-Puissant. ezali bobele yawe ya nguya nyonso. Lorsque vous travaillez, Tango kosala musala ne croyez pas que vous allez obtenir ce que vous cherchez par votre force. kobanza tete okozwa oyo ozali koluka na makasi na yo moko. Tu vas voir que okomona ete il y a des gens qui travaillent durement eza na bato oyo bakosala musala makasi mpenza pour ne rien gagner. kasi bakozwa eloko te. Il suffit que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. ebongi kaka ete lipamboli na nzambe ekitela yo. Tout ce que vous ferez vous réussira. nyonso yo okosala ekozwa elonga Ezwa elonga na kombo ya nani yo? ya Yesu. Beta maboko ezwa elonga na kombo ya nani yo? Ya Yesu. Gloire au Seigneur. De la poussière, il retire le pauvre. uta na putulu azali kolongola mobola. Et du fumier, il relève l'indigent. Na fulu azali kotelemisa mutu na pasi. Pour l'amener où? azali komema ye wapi? La Bible est claire. biblia ezali polele. Il nous retire de la pauvreté. azali kolongola biso na mobola. Il nous retire de la poussière et nous relève de la pauvreté. azali kolongola biso na putulu. kolongola biso kati na fulu. Pour nous faire asseoir avec les grands de son peuple. Pola kofandisa biso katikati ya batu minene ya libota na ye. Kaka ndenge uzawana yomokomi yemiete okelelaka nyonso kati na libota oyoka sango teke koko na bino azalaka mozwi omona yo moko teke baboto baza bazwi. Mais na histoire ya Jésus libere oyo bakoki kolongola yo na pasi ya libota bafandisi yo katikati na bato ya milele. Le Seigneur nous rend capables. Kolo azali kokomisa biso na bakoki. Seulement par sa puissance, Kaka na zela ya nguya na ye. il nous impose là où les grands de son peuple demeurent. Azali kofandisa biso bisika batu minene ya libota na ye bazali kofanda. Batu ya mbongo baza na biloko baliaka, bazalaka na bilamba balataka, bazalaka na bandako balalaka, bazalaka pe na mituka batumba. Sunga biso tolo bameni ya bien. Amen. Mais biloko bango baliaka wana, bilamba bango balataka wana, bandako bango balalaka na mituka bango bakumbaka wana, ekoki pe kokoma ya biso na kombo ya nani o? Ya Yesu. Sunganga loba ete c'est possible. C'est possible. Eyo bana bakokotanga kaka na baekole moko boye o ya biso oyo nde ya bana na biso babola te.
bisika bana na bango batangaka wana bana na yo mpe bakokotanga. Amen. Lobelanga makasi te, c'est possible. C'est possible. Biloko bango baliaka biso mpe tokoki kolia. Bisika bango balalaka biso mpe tokoki kolia. Mais na makasi na biso te, na boyebi na biso te, oyo wana ekokome na biso na kombo ya nani yo? Ya Yesu. Nani abetela mokolo? Il y a des hommes et des femmes considérés comme les grands du peuple. En vous enseignant ces messages, l'Éternel veut nous rendre capables, nous et nos enfants. L'Éternel veut nous rendre capables de prendre notre part à ce qu'il réserve au grand de son peuple. Matisa Mungongo Lobete Nazamu Kete. Bona kombo na Yesu. Nakoki kochola mate. Nazamu Kete. Na kombo na Yesu. Nazamu nene. Nakotomwama. Il est vrai que tu as perdu beaucoup de choses. Tu étais intelligent quand tu étudiais. Tu pensais à une meilleure vie. Et aujourd'hui, la réalité ou les réalités de la vie te prouvent le contraire. Non, ça peut changer. Avec Jésus, ça doit changer. Tu penses peut-être avoir tout perdu. Mais Jésus, le libérateur, est venu chercher et sauver ce qui est perdu. Même si tu as perdu tout, avec Jésus, tu peux aussi tout récupérer. C'est ce que nous allons voir comme le premier exemple. De quelqu'un qui était aussi dans la pauvreté, de la famille de la pauvreté, et même sa tribu était dans la pauvreté. Mais pour avoir rencontré un homme de Dieu qui lui a parlé de la part de Dieu comme je vous parle maintenant, la personne a cru et la parole du Seigneur s'est accomplie. Parce que vous nous rencontrez de la part de Dieu. Ce que je vous dis ne vient pas de moi. C'est justement la parole du Seigneur. Oh, c'est la parole qui crée tout. Comme vous recevez cette parole, soyez enrichis au nom de Jésus. Bonne foi, Missa. Amen, amen. Lisons la parole. Dans le premier livre de Samuel, Bozola la pomme ali des années. Bozoko to bozola. Tozola na papa. Nazomi lo bela to bozoyoka. Tozoyoka papa. Bozola la. Ça on est tika kola. Est-ce que on héros Israël ya kola? Bazola makam masola mbogo yo sola. 1 Samuel chapitre combien? 9. Samuel verset
20 à 24. Premier livre de Samuel, chapitre 9, le verset 20 à 24. Nous lisons ainsi au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Ne t'inquiète pas des ânesses que tu as perdues. Il y a 3 jours, car elles sont retrouvées. Et pour qui est réservé tout ce qu'il y a de précieux en Israël? N'est-ce pas pour toi et pour toute la maison de ton père? Saül répondit, ne suis-je pas benjamite, de l'une des plus petites tribus d'Israël, et ma famille n'est-elle pas la moindre de toutes les familles de la tribu de Benjamin? Pourquoi donc me parles-tu de la sorte? Samuel prit Saül et son serviteur, le fit entrer dans la salle, leur donna une place à la tête des conviés, qui étaient environ 30 hommes. Samuel dit au cuisinier, serre la portion que je t'ai donnée en te disant, mets-la à part. Le cuisinier donna l'épaule et ce qui l'entoure, et il la servit à Saül. Et Samuel dit, voici ce qui a été réservé. Mets-le devant toi et mange, car on l'a gardé pour toi lorsque j'ai convié le peuple. Ainsi, Saül marcha avec Samuel ces jours-là. Amen. Gloire à Dieu. Maboko na biso yoka na pona. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Awa yokabiso mala. Yokabiso mala. Papa moko kombo na ye Kis. Kombo na ye nani? Kis. Mwana na ye ya mobali kombo na ye Saül. Papa oyo abungwisi bibwele. Bazalaki na bango babola, me bazalaki kobokola. Bazobika na basi. Bamwa bibwele bazalaki kosunga bango mukolo moko. Bibwele esali nini? Mayoki mutu te. Bibwele esali nini? Ebungi. Neti mwa mbongo ozo se débrouiller yango wana. Mbongo muke ozo débrouiller yango wana. Soki osakani eko osala nini? Eko kopunga. Parce que biloko ezwamaka pe biloko ebungaka esilaka. Bakosa yo te. Biloko ezwamaka biloko esilaka pe ebungaka. Tata oyo mobola tribu na bango babola, ndako na ye mobola, mwa bibole azalaki komisunga nango eye kobunga lisusu. Alobi na mwana na ye ya mobali, okofanda boye te, sunganga bokende na mosali boluka banyama. Bamati bakiti baluki partout bazwi eloko te. Kaka ndenge ozobundabunda wana, oteka boye, ozonga boye, oluka boye. Peut-être obundi makasi ozozwa te, eza suka te, okoki kozwa na kombo ya nani yo? Ya Yesu Kristo. Balukati bazwa te. Balembi na bango, Saül ayebisi mosali ete lokola tomoni banyama ya papa te, tosali lokola banyama oyo emonani te, tozonga na biso ndako. Na kobunga ya banyama na mikolo biso tosali tomonani na ndako te, mbala mosusu papa aza lisusu bien te, akomi komitungisa likolo ya biso. Tozonga, tosala nini? Tozonga. Yebisa moninga ete kozonga na yo te. Kozonga na yo te. Alobi nini? Ayebisi yo nini?
kozonga bonani kozonga maboko pamba te eloko yo omoni te olukaki yo moko omoni te elongo na Yesu eloko yango ekoki kozwama. Sunganga totatola ete ezwama eloko yango ezala nini yo ezwama. Ntango mosali ayoki ete mwana ya patron na ye alembi nzoto adeside bazonga ndako maboko pamba, mosali ayebisi Saul ete na mboka oyo tokomi deja awa eza na momoni makambo oyo babengaka lelo mosakoli. Lokola biso moko tomoni te tozwi te tokende pa ya momoni makambo atalisa biso nzela nini tokoki kolanda mpo tozwa banyama. Mosakoli ayebisa biso nani? Matisa Mungongo nani? Mosakoli ayebisa yo moto osakanaka na basakoli keba na yo balobi tozonga maboko pamba te tokende mosakoli asunga biso. Yoka mwana ya mokonzi Saul azongiseli mosali ete malamu tokoki kokende pa ya mosakoli alakisa biso nzela nini tokoki korekipere banyama epa ya mosakoli tokokende maboko pamba ndenge nini mpo bakendaka kotala mosakoli to mosali na Nzambe maboko pamba te. Yoka Saul oyo malgré ke bazalaki babola ayebaki makambo na Nzambe. Soki oza na eloko te oza na mosala te oza na mbongo te ya liboso okoki kozala nango ezali boyebi ya verite. Yango balobi ete ntango yo okoyeba bosolo bosolo ekosala nini ekokangola yo. Komikosa te soki ozangi mosala ozangi libala ozangi bana ozangi mbongo ozangi oyekozanga na boyebi ya liloba eza malamu te. Bisika oyo ekoki kobimela ezali botosi to kosalela liloba oyo yo oyebi. Boyebi ya liloba ekangolaka na bandeli boyebi ya liloba ekangolaka boyebi ya liloba ekangolaka. Mosali alobi tokende komona mosakoli ye moko mwana ya ye moko mobola mwana ya mobola koko ya babola ya tribi ya babola ya famille ya babola azoloba ete bien sûr tokoki kokende komona mosakoli mbe tokoki kokende maboko pamba te. Me bino boyaka profesi awa ese bakutisaka bino mbongo tika kokitisa mongongo ntango boyaka profesi awa basengaka bino mbongo boyaka ya ofele boyaka ya ofele ata basengi bino mbongo te bino moko boyeba ete soki okei komona mosakoli bakendaka maboko pamba te. Référence ya boana nazoloba ya makambo ya motu na ngai neti moto ameli zololo te natondisami na molimo mpe na boyebi kende otanga 1 Samuel bandakaka na chapitre 9 wana verset ya liboso ti okoma na suka okoyoka ete mpo bamona banyama oyo babongisaki esengelaki baluka eloko mpo bakende komona mosakoli ya biso basakoli totei bango basenga te. Me yo moko ntango ozoya ndako na yo lokola ozoluka libala ozoluka guérison ozoluka mosala ozoluka mbongo yeba ete mosakoli wana peut-être ameli mai te banda ntongo memela ye quelque chose ntango bakosala intercession basengi ete nani aza na liboza atia yo petelema tia liboza. Eyokani to eyokani te eyokani papa yo moto okangaka motema na 5000 francs boye ya kopesa bato basomba ata sucre malili ezali nono ozoloba ete eza mosala na bango bapesa profesi sala na bango ya kopesaka yo profesi yo mpe mosala na yo ya kozwaka pamba parce que yo oza yo balobi mabe azobeta masolo ya mbongo masolo na elini ya mbongo betela Yesu
nakei namona des élites na biso, nakei namona pasteur na biso, nakei namona mosakoli asambeli na nga. Yeba ete liboso ya basali na Nzambe ezali liboso na Nzambe. Bakendaka maboko pamba te. Te wana bolobi mbala moko ekoki te, toloba mbala misato. Nazobandela kokende liboso ya basali na Nzambe ezali kokende liboso na Nzambe. Bakendaka maboko pamba makanisaki mokobakisa te mosusu ekoma kata tobeteli nsima moko. C'est très important de connaître ces choses parce que tomitunaka tozo sambelene tozo sambelete tozo sambela libanda ya ba principe. Soki osambeli libanda ya principe monganga alobi mbuma oyo ya kisi melaka misatu par jour. Yo lobi misatu ebele bongo mpona nini na obela kaka moko. Okobika? Okobika? Yango bayaka liboso na Nzambe maboko pamba te. Pona kozwa mbongo yaka na mbongo mosusu. Eyokani to eyokani te. Bato bayebi basekre oyo bamvwama bakende liboso. Bao batombokelaka yango bakozonga nsima ti na suka ya nsima. Tozana yelo kote moyen toke de komona mosakoli eza te. Mosali ayebisi ete ngana tikali na 1/4 ya mbongo awo. Mbongo naza nango 100% te, eza 50% te, etikali 25%. 25% ya $100 eza combien? Wana zui makasi alobi bongo tokende tomona ye ayebisa biso banyema ekewa. Bazokende bango wana bakutani na bilenge basi. Batuni bilenge basi bolakisa biso na mboka na bino mosakoli azali wapi. Bilenge basi balobi na bango ete mosakoli epai na ye ndako na ye yango wana. Soki mosali noki te azopima azomata ngomba bisika bato bazalaki na mabondeli bazalaki na kokila basi balambi biloko mpona kopesa Nzambe sacrifice balingi bapesa Nzambe mabonza ya kotumba lokola ye moko mpe azalaki na mabondeli bato bazalaki na mabondeli moye balia avant ke ye akoma eza te. Soki bokebi te bokomona ye akei kokutana na bato wana na ngomba mpo abulisa bilei bato yango bapesa mabonza na Nzambe. Saulu na musali bayoki bongo basali mbangu bakei bakutani na tata oyo kombo na ye Samuel. Batuni ye papa toluka ndako ya mosakoli. Samuel alobi na bango ngaye ngane mosakoli. Atali kaka Saulu boye mosakoli azaka mosakoli. Sumanga toloba amen. Nanu balobi likambo te Samuel atali kaka Saulu boye a reconnaître ye pamba te mukanda elobi ete mukolo oyo epresedaki koya ya Saulu mpona koluka banyama. Yawe Nzambe asi atalisaki mosakoli ete nazotinda motu na nga azoya awa opakola ye. Osala nini? Opakola ye. Ye nde naponi mpo ete akoma mosangoli ya libula na ngai. Soki omoni ye sepela na ye pakola ye akopakola ye nini akopesa ye mbongo te akopesa ye eloko te me na maloba oyo ye akobimisela ye ndenge nazobimisa maloba oyo liboso na bino na maloba oyo yo okobimisa kouta epai na nga mutu nazotinda wana alongo mopona koma nani yo mozwi okoma bazwi na nkombo na Yesu.
eza na motu mosusu azopimela nga na amen oyo ya pamba nyonso nazoloba oyo natali nazotala bato nyonso eza na bato mosusu bazoloba ata amen ya pamba te bopambolama na kombo na Yesu nzambe wa sembolela bakobelela Yesu soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Na malobo nazo epesa yo na moko na ndimi ya moko na sukisa miete bobola ekotikala na nzoto na yo yoka ndenge yawe nzambe asalaka makambo. Saoul akei neti lobi jeudi mais lelo mercredi yawe nzambe asi arevele makambo ngo epai ya mosakoli alobi na ye ete moto akoya wana bakola ye aza mobola mwana ya mobola na libota ya babola na tribu ya babola bango nde bato ya suka ya molongo ya babola mais soki omoni ye ntango okolobela ye bobola etikala ekangami na vi na ye yango invitation tobengisaki bino eza ya pamba te. C'est la bénédiction de l'Éternel qui fait quoi? Et enrichi. Samuel a moni Saoul. Alobina ye yaka toke. Saoul a moni amone te rêve, amoni amone ti soki nini. Kaka ndenge ozo mona ozo yoka nete ozo lotawana. Ndenge tozo boboye makambo ezaka te na kosala bela yo na kombo ya nani yo? Mbongo soki eza wapi soki ebatami wapi ebanda mobembo eya na direction na yo nalobi lipangoli ya mbongo elokalize yo esalami ndenge nini mosakoli alobi na Saul ete yaka elenge mobali alandi asutuka kaka boye bakoti na sali ya fete bakoti wapi na sali ya fete bakoti wapi o na sali ya fete bango bakendaki koluka banyama bakendelaki fete te metango mosakoli akutani na bango alobi na bango ete boya banyama oyo bokoluka esi emonani etwa na bino banyama esali esi emonani yo elenge mobali yaka yo moto oponami na nzambe ete okoma mosangoli ya libula ya nzambe yaka tokota bakoti na ndako bakuti bato bafandi na mesa bakuti bakiti ya liboso bato bafandi te. Samuel akei na Saul na musali na ye afandisi bango kiti ya liboso ya bato nyonso nazoloba Saul te nazoloba yo lelo bazofandisa yo liboso na kombo na Yesu. Afandisi bango kiti ya liboso ayebisi cuisinier moto alambaki biloko ya fete moto azalaki maître ya cuisine moto azalaki chef protocole alobi na ye ete yaka na mosuni oyo nayebisaki yo wana kolo biloko yeyo asi akomi mokanda elobi ete bakei kozwa mosuni ya bien ya loboko ya nyama na bamafuta nyonso ekangamaka kuna basi bakalingi yango bien batie baepisi nyonso solo ya kosakana te baye nango na plan moko ya propre batie na mesa mosakoli azoyebisa Sauli ete lia biloko wana eza ya yo oyo yawe nzambe ayebisaki nga ntango nabengisaki bato na feti oyo nzambe ayebisa nga
koloba ete soki bato bazwa mabala, soki bato bazomba mapa, soki bato bazwa mbongo, soki bato bazomba mituka, soki bato batombwama na esika na yo beta maboko loba ete yanga ezali loba ete yanga ezali beta maboko loba yanga ezali yanga ezali beta maboko sambela tatola yanga ezali na poko ya lelo yanga ezali na poko ya lelo ekobisa Ne t'inquiète pas des années que tu as perdues il y a 3 jours. Car elles sont retrouvées. Et pour qui est réservé tout ce qu'il y a de précieux en Israël? Et pour qui est réservé tout ce qu'il y a de précieux en Israël? N'est-ce pas pour toi et pour toute la maison de ton père? Mosakolezolo baete biloko ya malongo koleka o ezali na Israël eza ya moto mosusu te eza ya yo. Eza ya nani? Eza ya kai. Ayoki te eza ya nani? Eza ya kai. Biloko ya bien, mbongo ya munene, mituka ya minene, mabango ya minene. Eza ya nani? Eza ya kai. Tout ce qui a de précieux en Israël, tout ce qui a de précieux au Congo, tout ce qui a de précieux à Kinshasa, c'est pour qui? C'est pour toi. C'est pour toi et pour toute la maison de ton père. Saul répondit, ne suis-je pas benjamite? Ne suis-je pas benjamite? Des lignes des plus petites tribus d'Israël. Et ma famille n'est-il pas la moindre de toutes les familles de la tribu de Benjamin? Pourquoi donc me parles-tu de la sorte? Pourquoi tu me bénis? Pourquoi tu veux changer ma vie? Pourquoi tu me parles de la sorte? Nous sommes pauvres. Tu connais notre tribu. Nous sommes des Benjamites. La plus petite tribu en Israël. Et ma famille est la moindre. Alors pourquoi tu me dis que ce qu'il y a de précieux c'est pour moi? Jusque là, ma Longola et l'obéliwana, longola makanisiwana, pambola mana komo ya nani yo? Tango li pambole ya yawe yaka. Tango mongo na nzambe yaka. Etalaka famille ya batu te. Eyebaka mboka ya mutu te. Etalaka condition mutu abotama pe akolela.
Anjima na cour. Telema Nikolo. Yaudula la tout le monde frère. Yo wana okolala podi tokolo baba kambani solo. Alléluia. Donc Yahweh Zambe na bobo. Yahweh Zambe na bobo. Beta bobo tango pomo laka. Tango pomo laka. Tango pomo laka. Tango pomo laka. Oyeba ka famille abatute. Oyeba ka famille abatute. Otala ka anji amutute. Otala ka anji amutute. Papa. Papa. Tango yo pomo laka. Tango yo pomo laka. Otala ka passe amutute. Otala ka passe amutute. Tango yo ponaka. Tango yo ponaka. Otunaka tunaka vaya abatute. Otunaka tunaka vaya abatute. Na bongo ya lelo. Na bongo ya lelo. Yonde obengika. Yonde obengika. Yonde oponika. Yonde oponika. Biloko bombelinga. Biloko bombelinga. Eza ya mususu te. Eza ya mususu te. Yanga eza yanga. Yanga eza yanga. Yanga eza yanga. Yanga eza yanga. Banguna balinga balinga te. Bakuna balinga balinga te. Malgré bubole ya famille nanga. Malgré bubole ya famille nanga. Lokolo bombelinga. Lokolo bombelinga. Mama ya lelo. Eza yanga ye. Eza yanga ye. Yesu. Na makina na yo. Mongo eza yanga. Mituka oyo eza yanga. Mabanga oyo eza yanga. Biloko oyo eza yanga. Loba amen. Loba amen. Balobi ete ntango bakotaki na sale wana bakutaki bato 30 personnes. Mais Saoul afandaki esika ya mibale te, ya misato te, ya mine te, afandaki esika yango Yesu aye koloba ete awa boyeba na nga boyeba ete bao bazalaki liboso bakozonga, bao bazalaki nsima nde bakoleka pene na Yesu. Maboko na biso likolo. Yayo maboko emonani te. Toke Yahweh Zambe na bobo. Oyebisinga ete musala ya malonga, mongo ya malonga, libala ya malonga, vi ya malonga, eza yanga, eza yanga. Maloba na yo ete maboko ekokisama, ekokisama, ekokisama. Yesu ete maboko ekokisama, ete maboko pamala na misolo, pamala na misolo, pamala na loba ameni ya bien. Matisa mongongo pambola maloba amene. Yoko sala lokola Saulo te. Mosakoli azopambola, ye azoloba ete ozopambola nga ndenge wana mpona nini? Biso tozalaka na biso banani. Ata boza babola bozalaka babola me awa okotikala kobola te. Soki kote outa mutu ya kopambola yo kobimisela yo maloba ya mapambole azalaka te awa na kombo
pamole kanga na yo mbongo ebanda koluka yo esengo etonda na motema na yo banguna na yo bakweyaka yo moko olongaka yo moko otombwama na kombo na nani yo malgré koboya na ye bakotisi ye na ndako bafambisi esika ya bien ya liboso babimiseli ye mosuni ya bien bapesi ye ordre balobi ete bien yango eza ya yo bozwa mbongo oyo eza ya nani mbongo eza ya nani nsima ya oyo wana soki otangi sikoyo na chapitre 10 kaka na 1 Samuel wana chapitre 10 verset ya liboso elobi boye nsima ya kolia mpe komela Samuel prit une fiole d'huile qu'il répandit sur la tête de Saül. Il le baisa et dit, l'Éternel ne t'a-t-il pas loin pour que tu sois le chef de son héritage? Et les Kikoloba étaient, si Maléakoli a peu comme là, Mosakoli abimisi le seke na ye ya mafuta. Abimisi le seke ya nini? Ya mafuta. Asopeli elenge mopa. Ayambi ye. Abeze ye alobi na ye ete. Eza yo te moto ponami na nzambe pozala hérité ya libula na ye. C'était pour que mafuta wana elongola ye bututu elongola ye masuma bobola etikala bate mafuta ekita ayaya sebola loboko loba mafuta ekitelanga mafuta ekitelanga mafuta ekitelanga mafuta ekitelanga mafuta ya bongo ekitelanga mafuta ya bongo ekitelanga au nom de Jésus tamo bazoyebisa ete yonde héritier ya libula na yawe eza libula na yawe nzambe elingi koloba nini libula na yawe nzambe elingi koloba ete bato na nzambe nyonso yo nde okomi mokonzi na bango biloko na nzambe nyonso ebaluki ekomi ya nani ya yo okomi mokonzi ya bato na nzambe mpe bapesi yo mokonzi likolo ya biloko na nzambe mpe soki botangi tosilisi wana soki botangi na mokanda ya Agé chapitre 2 ekomami kuna ete l'or m'appartient l'argent m'appartient elingi koloba ete na olo na argent ezali yangani ya nani ya nzambe sikoyo nzambe azoloba ete biloko nyonso ezalaka yanga ekomi ya nani ekomi ya yo bozwa mbongo na kombo na Yesu bozwa biloko kitoko na kombo na Yesu bofuluka bokende liboso na kombo na Yesu mutu mosusu ata ya libota na yo azongisa yo nsima ezala na moyi ezala na butu kindoki moko ezwa yo soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis au nom de Jésus. Yango wana bomonaki dimanche na esika kote ya bino pamba kaka boye na maloba na mpepe boye kaka pamba mapambo lezokende kaka pamba na mpepe yango bomonaki na bimisi ba enveloppe ya prospérité ba enveloppe ya bénédiction financière natina ete epai na biso soki bomesala komona biso kaka bongo bongo aujourd'hui na kombo na Yesu Kristo omona nga neti mutu apambolami atindami epai na nzambe mpo amemela yo lipamboli ya mbongo na kombo ya nani ya Yesu kaka ndenge nazoloba wana bao bakosepela komona ete toza maboko pamba te me
biso bakozwa mbongo en vérité bazozwa mbongo na kombo ya nani ya Yesu bazosopela baninga mafuta ya mapamboli yo ozokimakima yango lelo eza tour na yo yango ete toleka na mabonza naluki mama moko to papa moko oyo akozwa ya ye lipamboli akofuluka akana yango na motema ya $50, ya $100, ya $20, ya $10, ya kape ozwa baninga bazwaki pour dire que soki nzambe apesa bato mbongo epesamela nga nasilisa baprojet na nga mbongo epesamela nga na soutenir mpe mosala na nzambe